Merci na bala diva nyonso oyo bakoma bala diva na Facebook. Merci na bana basi nyonso oyo baza danse na Facebook mais na ndako na bango bazalaka na besui te. Amipesa kombo la patrona mais na ndako na ye azanga te sui. Soki asukoli aka na eloko ya kopangusa te. Merci na bala patrona nyonso ya mboka oyo oyo bazanga pyjama mais na Facebook la patrona eh, olala ndeni mwana mwasi. Merci na ba la diva nyonso oyo bazanga robe de nuit. Donc oza na problème ya kolala, oza na problème ya kolala mais yo na Facebook oza danse. Elamba olalela oza nango te, olalaka na collant, olalaka na jean. Koetimile bato na Facebook te, ezosopa bino. Oza na titre ebele na Facebook, na vie réelle oza nango te. Garçon de luxe, garçon de luxe ya nini? Nano osomba masanga te na boîte, nano okabela mwasi mbongo te, ofutelaka pe te. Eh! Mais yo garçon de luxe, yo garçon capable. DJ Stuga yebisaka bango makambo baosala toyoka motema pasi. Balekisi na ba titre DJ Stuga yebisaka bango balekisi na ba titre. Baza na ba titre ebele na Facebook mais na makambo boye basala yango te. Ye la diva garçon de luxe, garçon soki ya nini ozalaka ata na catch te. Esalaka bino ndenge nini na masolo ya balabala? Fille de disque, garçon de disque, na libanga boleya, na libanga ofele babwaka yo. Okoma pe danse, okoma pe munoko, okoma pe koloba. Esopa o. Zonga mutu, zonga mutu na masolo ya balabala. Masolo ya balabala eza kozongisa bato mingi mingi na état d'esprit. Hein? Oza te komiloba te koza. Pilelo top dej. Pilelo alataka bilamba na ye. Pilelo top dej alataka bilamba na ye. Yo alataka bilamba nani? Olingi o se comparer yo na nani? Po babwaki yo, olingi o se comparer na nani? Na Diego batterie grande boule. Via loyenge kosa yo te, via libanga kosa yo te. Okomi na capable te. Ndenge babwakaka yo na condition de vie na yo ekokani te. Ozolinga dija tangaka kaka kombo na yo na boîte, mais condition de vie na yo eza na incompatibilité. Mwana mwasi na boîte ozolinga babwaka yo, mais vie na yo oyo ozomene incompatibilité eza. Okomi nano na ba niveau wana te. Mwa kope moko obetaki ya mokie, obetaki kope moko ya mokie, ozwi mwa mbongo moko ya mokie, okepesa musicien. He! Musicien abwaki yo après. Okwei na yo, okwei na yo na facilité. Lisolo na yo komi ya masolo. Donc komi no moto ya masolo, bakomi obeta lisolo na yo. Nazalaka na mbongo, nga bayembanga. E apporter nini? Keba eza na bato mosusu mabanga e porta un plus na vie na bango. Tobukana te, tosola vérité. Eza na bato mosusu ndenge ba musicien babwaka ye, eza na bato mosusu ndenge ba journaliste babwakaka ye, eza na bato mosusu ndenge ba DJ babwakaka ye. E porta un plus na vie na bango. Yo sikoyo mabanga oyo bazobwaka yo pa ba musicien, eza ko apporter nini? Mbongo nini yo oza nango oyo okopesa musicien ye mbao? Ozokosa nani? État d'esprit nini ya malonga oyo osali mpo babwaka yo? Oza camarade ya musicien te, ndeko ya musicien te, relation ya musicien te, molingi babwaka yo siko na ba capacité nini oyo ozolinga babwakela yo? Bayebi yo deja okabaka te, mozaka monoko. Mais comment se fait-il yo pena noko ozongo mibenga noko, noko ya état d'esprit noko? Mopesa mwasi mbongo te. Noko ya état d'esprit, oza pena noko. Okota boîte osomba masanga te. Noko na mboka oyo non futela te, ofanda wapi? Masola balabala ba information tout. Ya mboka Angola efandi awa. Donc lobi le 22 biso tout tokutana bongo na piscine na Palanca. Ranisres Kunchisha. Balobi kata forme na piscine na Palanca. Bozanga te. Le même dimanche le 22 balobi eh makambo eza pe na Musul. Bozanga te. Babi kuna Rachidi aza kuna eh, Jacklif aza wana, Farel aza wana, Chancel. Bango bakotalisa kota Musul. Donc euh, akolinga akende Musul ake Musul, oyo alinga akende para Nisres bake para Nisres. Donc Luanda lobi makambo ezali na oke Musul. Na oke Palanka. David Wembe nga nakozala tous les deux places. Eh, masolo ya babala tokozala tous les deux places, tokotambusa bamicro par rapport à par rapport kaka ndenge ezalaka. Donc kobukana te, kozongisa bino na conscience, kozongisa bino na mémoire. Trop de show ezomemelo nini, ozangaka te na bashow ya bato. Donc yo pene elongi no show, yo ata show ya wapi yo okendaka, intérêt no ezalaka nini na masolo ya balabala?